Coucou la famille, bonjour ou bien bonsoir selon elle oyo ezali koya kokuta bino bandeko na ngai lolenge kaka tolobaka kolala kolamuka ezali habitude te ezali kaka ngolu oyo nzamba azali kopesa ngai na yo raison pour laquelle esengeli tozalaka reconnaissant ou bien reconnaissante na nzambe oyo akela likolo na seme bien aimé. Biso wana bandeko toye lisusu, lelo tozo lakisa repa na biso ya vite fait toujours, repa moko ezali simple et puis kitoko makasi. En tout cas bandeko nangayi, tozali komona, awa ndenge kaka tozo loba, toko sala lelo, nini na biso tozo sala, toza na ngolo na biso bandeko, bomoni ngolo na biso yango yo, tozali na yango oye sengeli bandeko na biso tomeka na koyeba. Alors ngolo na biso bandeko tokati yango bien to sokoli yango bien ndenge kaka toyebisaka bino. Mwasi eloko babengi fish oto benga kambisa la mer bablakaka nango te. Foko yeba ko sokola yango bien ba posa ngolo ezala kazeyi ko kata bekai bien esala malamu mingi. Alors to sokoli ngolo na biso kitoko tozali na mafuta na biso ya uile tozali bandeko na mayebo na biso oyo mama ana siliko lakisa bino tokolamba yango na mayebo en tout cas pep soup oyo bandeko sala ka malamu makasi. Et ça la kake, bande konabiso, ki toko makasi na komela soupu wana ya mai mai, ozo mela yango, po ezongi saka penza biloko nyonstu ya nzoto. Bande kwezali malamu mingi, mbala mingi tozo kaba mayebo oyo, okomona obeti beti yango kaka nambisa kukauka, melelo toye na formili mususu bande koba yeba ke, apari pembisi oyo yako kauka, okokipe ko lambe lango na ndenge pe mususu bandeko yango oyo. Alors na ngolo na biso bandeko na mayebo na biso ya fresh toza ko lakisa bino ba biloko oyo ekosila kokota kuna tozali na papa chef na biso lolenge kaka tosalaka ekebakisaka mwa tsunga moko boye na kati da l'entretien ezali ko jouer na mungwa. Toko chaka lisusu mungwa mususu te. Bandeko toza na 4 kibi maji na biso yango na lakisi bino. Toza na muskadi na biso lolenge kabo yebi mama ana lingaka na eko rape. Alao toza penza na tomati. Oyo ya fresh bandeko. Toza na tomati ya fresh. Kwe sala supu na biso sala mai mai. Ba oyo wani zala kasiba sale la biso. Supu na ngo ezala ka toujours rouge. Alors to evite po soupe ya la mai mai yango yo tomati na biso kaka na mesure oyo bomoni mesure kaka oyo eza na normal mama ana yango akati atiki ndambu kuna yango bandeko na kati ba tomati na ngai na che awa na kati bandeko ndembi na ngai bino moko bomoni na che awa ndembi oyo ezali kaka ya mesure ya eboke moko lolenge tosombelaka na wenze yango oyo toche awa bandeko nazali na ayi na ngai yango na katikati na toche awa toza na matungulu na biso litungulu oyo na zwi ya mobimba na zwi na katikati moko na tika esalinga moko na ndambu na katikati bandeko yango na che awa. Babiloko nye sope tozo lakisa bandeko nanga ezo zala sa depampe ya mesure ya kantite oyo biloko na yo ezaleli. Ala opona koyeba kantite wana bandeko nangai ngai ngolo nanga oyo ezali mibale. Eza mibale yango kantite na che. Nazana bafei nangai eza misatu. Pona kocha solo na biloko nangai. Alors nazali na poivron na biso bandeko na che ya jaune pona na lingite
esala ngai rouge alors na tia ya jaune ezali pe verte ezali legume te pona na tia ya vert na tia ya jaune bande ko ngai yeyo oyo kettle na ngai mai na ngai ya moto bomoni na tia yango awa le tana zolo babande ko ngai nazo chauffer mai na ngai ya moto bomoni na tia yango na kati ya nakati ya ngolo nangai nyoso wana pona elongo langai zei alors ngolo na biso bandeko na tangu to vandisi yango bongo ekopanzana te nini te okozala nango kaka makasi lolenge ezalelaki sikoyo bandeko nangai avec ngolo oyo ndenge to tchena mai bomoni mai nango etikali lisusu pembe te mai nyoso tu bandeko echange esali neti savon sikoyo yo soko tchaka na mai te mbala moko kako lambi ekosala yo mabe makasi alors na ngolo na biso wana bandeko tozo sala nini bandeko na ngai tozo kamata citron citron kaka ya citron bandeko oyo ezali normal bomoni tosopi mai nakati soki ozali na anini ozana citron otie soki pozana yo na citron te ozali na vinaigre yi ezala ya pembe okukina yo pe kotia biloko wana nyoso mibale bandeko nanga soki pe ozana yo pe na ngote ezana ngo pe gravité essentiel yo otiango deja na mayi ya moto tango tchango deja na mai ya moto bandeko eko sala deja malamu mingi wana to zangi na yo babiloko misusu misusu ndenge na ucho luba eko sala yo eloko moko te alors bandeko na ngai na place oyo na tie sikoyo nini na ngai bomoni na tie kama mungwa kako ndenge kake ezalaka okomona supu oko meka supu boye kitoko mena kati ya eloko eza malamu te mungu ezali te nini te kitoko te yango wana tosalaka bongo bandeko na ngai oyo sikoyo nzungu na biso tozolambela bomoni nzungu na biso ya kolambela bandeko anatanda nazozela kelike miniti mpona citron na mai na ngai ya moto esala mosala na ngolo na ngai nini oyo sikoyo ngai nazosala bandeko na ngai na kokamata uili na nga kaka ya muke mingi te bomoni na tie uili na ngai ndambu na kamati bandeko na ngai biloko na ngai nyonso nalakisaki bino nazotia na kati ya nzungu bomoni tomati na ngai nakataki kataki yangoyo na tie ndembi na ngai bandeko nakataki kataki bandeko nazo tchaka nyonso oyo ngai nalakisaki bino kosala malamu mingi ba repas ya vite fe bandeko ewumelaka te yangoyo matungulu na biso tozo tia na fei na biso bomoni tozo tia paprika na biso poivron ya jaune bandeko bomoni totie tuche yango nyonso tu kaka mbala moko na kati ya nzungu alors nazozwa kibe magi na ngai bandeko bomoni vraiment ezali eloko moko ya complication te mwasi mwasi bandeko yeba kolamba bandeko mwasi eza te ke mobali na yo azokende kolia eloko moko boyo lambaka kuna nde mutu aza ko se retrouver eza deja mabe eza mabe makasi bandeko na nga mwasi yeba kolamba ezali bongo très important eza très important bandeko tosali boye tokamati muskadi na biso bomoni tozo rape bandeko na ngai tozo rape muskadi na biso tozo rape toujours bino moko bozomona
bandeko biso wana to silisi ko rape muscade to koti na ai tozo rape pe ai na biso osoke loko e umelaka mama ana zana ena bitidi ya kozwa kaka ai achena bwaki yango mibimba po yebi na ofina na ngai yango me babiloko e umelaka te Nizala ngoba biloke wume la wanangote, donke. Soko te ayi ya mibimba. Na leta ufina ngo. Eke sala penza kitoko mingi te. Diango wana bomoni. Biso moko kaka. To rape yango deja. Po sala biso bien. To rape bandeko na ngai yango yo. Alors to si na ko rape. Siko to sale nini bandeko biso yeye. Bomoni. Yango bandeko na ngai. Bomoni mbisi na biso ndenge na zo balusa bo epona ko lakisa bino. Bomoni yango. E panzani te, nini te, eloko te. E zaka kandenge zale laki. E panzani nangote, yango mayebo na biso, toche na kacha nzungu. Bomoni, mayebo, toche na kacha nzungu. Sikoyo. Nako sopa, nazo sopa kaya mayi na biso. Nazo sopa mai nanga ya ngolo. Na sopi yango na cheli susu mususu bandeko. Yango yo bandeko nangai. Na sopi yango nyoso tu na sopi yango. Ale, yango yo. Biloko langa niyo sondenge na kataki. Alo le na kubalo la bandeko. Eko lamba mapenza tre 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 bien. Na kati na yango le na kubalo lango na ndenge ye strategi. Niyo stu ako lamba mana ye na kati awa. Ako lamba ma. Nipa oyo kitoko makasi bandeko. Bo meka yango boko mela supu na ndenge moka osaka na te. Soko zape na mutu alinga ka pilipili. Pilipili ya kamwa veri ko zangi sa te. Me oya nga yawa alinga ka pilipili te. Du lokola. Ndiye muta sengi repa oyo. Du na ochate. Bo moni bandeko lolenge na beteli. Na zui papa chef na ngai na che likolo ya mbisi. De temps ezo toka, ezo kota, azo kota. Bomoni, ako bakisa saver. Na kati ya mbisi wana. Lokola na sali boye bandeko na ngai. Elongwe na ngo kuna, na zo ya sikoyo kocha ya ngo. Na moto. Nazoya kocha yango mebie neme na kati ya moto po esala malamu mingi. Bomoni yango yo bandeko. Resho na biso yango yo. Nache yango na kati ya moto. Bomoni yango. E donc ezali facile. Ezali simple bandeko. Ezali ne loko ya complication te. Ndenge kako sali boye. Bomoni mayi na ngape si na shofaki. Na che kaka muke. Muke kaka mingi te. Na che kaka muke kaka mingi te mayi. Po biloko wana mususu wako bimisape mayi. Ndenge na sali boyo na sali lini na zipi bandeko. Preparasyon mo bimba yangoyo. Oye kuta ni nango kaka na sani kaka. Preparasyon mo bimba. Mwasi le ozo ningisa, situ mbisi ya mai, ozo ningisa yango na bokebi nyosu na malembe nyosu, boko muna yango ndenge koma bandeko. Eza simple kome bonjour, bo meka yango,
En tout cas, pour se pela nan makasi. Ezali ki toko mingi bande konangai. Merci beaucoup à suivre. Coucou la famille. Yango bande konangai to silisi na biso kolamba. Ezali en tout cas facile. Bomoni to silisi. Biloko na biso yango yo. Bomoni yango très bien botala. Maman a la tourne nzungu na ye comme il faut, mais eloko oyo e dérangé ezalite. Mbisi asaka ka mibimba lolenge ezalela ki. Repa oyo basala ango sauce bloqué te e simba te. Maman a la lingaka ne mutu yangolo. Bomoni mutu yangolo nanga yango na tomboli ezaka ka le même. Yango yo. Yango bomoni nazwi kamwa kati na ngai siko na lingina cha supu na ngaba ndeko na mayebo na ngai o nazali ko lia siko yo na kolela yango na fufu bomoni donc c'est ça bandeko na ngai ezali nango simple comme bonjour bandeko bomoni biloko na biso panzani te nini te eloko te ezaka ka mibimba repa oyo bachaka yango supu mai po na komela supu wana tango zo liango penza na lutu no pembeni po na komela supu donc c'est un peu ça yango bandeko na ngai bomoni repa na biso yango yu. Donc on lela yango penza na fufu et ko sala kitoko makasi. Donc repas autant o lingi ko lamba yango sauce ezala mai te mais ezala mai plutôt ezala bloqué te. Donc repas auto lambela yango lo lenge wana. En tout cas bande ko na ngai lo lenge ka to lobaka. Tamo Jésus Christ azongi te toko kutana na bino lisusu na numéro mususu. Si quand Nzambe oya sala likolo na se, ale kana ko pambola bino, ale kana ko bate la biso nyonso tu, to kutana mbala ekoya, selma bandeko na ngai, lo lenge kaka to mesana ko loba, libanda na Yesu bomo ezali te, to kanga mana Nzambe, Nzambe wana, ye wana mutu, a proteja ka biso. Donc, ezala ki bomo servante na bino mama Ana, bon me karepa oyo en tout cas boko zala de cité boko lia yango kitoko même na kuanga boko lia yango eko zala malamu mingi en tout cas bababa inabino tokutani mbala ya sima ba bon appétit merci beaucoup bye.